Eutaki Motei na Galilea, kokatisa ya Motei, solo ayambaki sango ya matanga. Sana. Ya petobe okumba babiloko yango so na tombo yusu balozo bakao Motei ya mabe. Nego kwa isango so makofi. O Motei fo mutuke baba. Yo beta atolo, obeta atolo ebi mayo komi obanga. Motei, si mo le beta atolo komi obanga. Solo esengeli bapusa ngo moke. Motei na kokoya, okoko sanga Motei. Mayo. Ya wono le passer ma msu na kilo ko banyama bo atro pembe na miso. Filité boko tilo la bino. Tous les nyama boya la Bible o nyama yo Ya zala noko. Motei. Motei. Motei mutu ya mbongo wa makasa kufi Motei. Tikete moli mone pema na kinya. Motei. Ya mbongo kufi Motei. Ya zolo bana Motei munokono sola makaya. Melite Motei. Wa tate za likolo na. Ya mbongo kufi Motei. Motika kolela. Ndanga zali wana na nzimite tata nanga kola musai. Azana mabebele. Batu ebele bozana bo moi. Boye kola koyeba na mituna bino ete. Après vie oyo zana vie meilleure koleka vie oyo. Ebele ba mipesi na vie oyo. Bazo dondwa, bazo bude, bazo niye bato lolande pai. Bazo yeba te vie alobe koleka meilleure. Yango moni soko tali na makomi. Moto azalaki riche. Ye akota kilo la te akota ki na bokonja tata na ngate. Mais pauvre Lazare nde akota ki na bokonje. Et puis asenga ki Lazaro mai akomela. Pamba ete bato ebele batoni na mosolo. Na se mokilo yo. Bakoma komona batu biloko pamba. Bakoma komona basi ya bata mabale loko te. Poya zana bozui. Bazo bosa na ete. Okoza na mituka. Okoza na mbongo na mapangu. Kobeta tolo te. Tango kocha mutu na se. Oko kendo nango pa ite. Lolenge mokona ye. Wapi mutuka na ye awa. Ezalite Motei. Wapi mbongo na ye awa. Atiki yango Motei. Yango moni tango tobota makato yaka bolumbu. Toyaka na eloko te. Na mai te. Na kushe te. Na bibero te toyaka maboko pamba. Pe tango tokufaka. Tozonga ka maboko pamba. Elingi koloba bino botikali. Moyeba ete bososola ete. Mituka bambongo ekotikala ya bato batikali na bomoi. Bango betango bakokufa ekotikala pe na bato misusu. Solo ye apesi ngai mawa na motema. Apesa yo mawa. Tala vina ebota la via banda komene. Na yo wa papa na femme mariée raté. Voilà, tu fais marier yo anetani ngai. Oh, ngana muta bozwe belé. Mobali na kokenda ngatobi mbongo ngana zanango. Bozwi no telinga ite ngata femme mariée na keno place morte na bo. Biso soki ondimi ko sepelisa ngana ko peso bozwe belé ya belé. Na boyi na kende zonga na bozonga na biboya. Yo yebisanga o nyoso na ngo posa ngana peso siko après to ko sepelisa ngai. Raisonner bien tala na ko peso belé ya belé o kutu do ko tika ko zuate na vie na yo. Na lobi soki na boyi to sa te. Yo vina ye. Bato ebele. Oyo. Bozo pambo mate bozo le latina ni tozo pambo mate. Botala mitema na bino zo kanisa nini. Tata azo tala yo soki na pambo lio lelo. Na bozuwana. Okolinga basi mingi njoto mingi okozwa sida. Yo pe soki na pambo lio lelo. Okoki kokufa pe. Pona bozuino bato bakokela ngo jalousie. Tata azo tala mitema ya bato. Yango moni bato ebele na moya lelo. Bakobonga te bakokufa pauvre. Ebele bozuina ye moko komisele bakaki na batu. Aina famille. Akoma lolendo. Yaya, racheter le takar les jours sont mauvais. Moto zotalanga soko yebika un jour okokufa. Tuke kokota na cercueil te. Lopango kokota na cercueil te. Passeport diplomate, passeport na ndengene kokota na cercueil te.
yeba kobongisa motema na yo ntango oza na bomoi. Yo moto olingi okota bandako ya mabe ya nganga mpo na pression réussir, yebaka après vie oyo toza na vie mosusu. Nani akokota na bokonzi ya tata? Nani akotikala? Motei, naibaka makoka kolamusa ye Motei, yokela ye mama. Moi si, ezali déjà 30 ans. Ndenge ezali wana bato ebele bazowumela, bazovivre lelo mpo tata aza na posa bachange. Biso nyonso toza na mokili suka na biso yango. Liwe eza lisumu te, liwe eza mpe mabe te. Tozali na temps après vie mosusu. Ndenge azali awa, tata nde adeside ye asali mabe mingi. Tata tikelaki ete abongwa mabongwani te. Molimo ne mpe mana kimia kangelanga bwatu na zongo.